Nana yeke pai na yo papa zala confondi nsambe na bomoi. Ozali nsambe bofele. Ozali nsambe longa ya mitema na biso yawe eza nde yo. nsambe na bikamo. Haleluya. Tobenga nani yawe na vi na biso soki yo te mokonzi na nguya mokonzi na kokamwa. Haleluya. Ozali esengo malamu yawe nzambe opesaka biso liloba na yo za nzambe nzambe ya kosilaka biso za nzambe molio mosantu no yawe yango ekontinue koloba ntango nyonso na bomoi na biso tobengi yo mosantu oyo obongwanaka ti okolingaka bana na yo yawe. Amen. Tozwi babible na biso tozwi babible tokabola liloba na nzambe normalement tozali na baminiti moke ntango nyonso mpona kokabola bamoma oyo ya début ya prière na biso tobandi na kopambola nzambe nzambe oyo azalaka malamu nzambe oyo atikaka biso te elonga ya mitema na biso aza nzambe oyo aza malamu. Alléluia. Toza na esengo mokolo lelo oyo akokonfirme koloba ke vraiment tozongi lisusu na temple na biso tozongi na temple oyo awa esika toadoraka nzambe esika tolukaka elongi na nzambe esika oyo masanjoli ekitaka. Depuis mars tozalaki su kati na esika oyo te. Depuis mars nzambe alembaki koloba na biso na bandako te. Depuis mars azali oyo avandaki pene na biso pene ya mitema na biso atikaki biso te quelque soit na bekuka esika tozalaki. Lelo ezali lisusu plaisir ya kolobela esengo ya ndako na nzambe. David azali koloba na psaume 122 na kanti ezali eloko moko tosepelaka na yango mingi que chacun de nous se pleure de cette verset oyo ezalaka verset ya esengo. Ngai na intitulé yango na thème que heureux je suis dans la maison du Seigneur ou heureux d'être dans la maison du Seigneur. Esengo ya kozala na ndako na nzambe to esengo ndenge nazali na ndako na nzambe. Amen. Ezalaki esengo ya David psaume 122 1. David azali koloba je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Ezalaki esengo oui ba verset mingi tosili kolobela surtout oyo apôtre Paul a fortifié vie na biso a fortifié kondima na biso na kolakisa biso ke temple ya nzambe ezali ne banzoto oyo biso esika molimo na mosantu evandi ezali kolala azali kolakisa biso apôtre Paul ke banzoto na biso yango ezali temple ya Saint-Esprit. Mais tokobosana te ke dès le début ya bana Israël na désert Moïse pe alobaki batongile tente ya désignation. Nzambe, pardon, Dieu avait dit à Moïse pour faire la tente de désignation, c'est-à-dire place pour adorer kombo na ye, là où sa présence est kokaki kovanda. Quand dans l'Ancien Testament, David, il dit que je veux bâtir la maison de l'Éternel. Autrement, ce n'est pas toi qui vas bâtir la maison, mais c'est ton fils Salomon. C'est-à-dire, il a dit que temple, oyo ya nzambe pe, et ça la part
ya vie na biso kati na nzambe. Église ezali kosala part esika oyo présence ya nzambe ese manifeste pe. Voilà pourquoi jamais tokoki ko négliger bandako na nzambe pona koloba ke no banzoto na biso kaka moto ezali temple ya Saint-Esprit. Église au bâtiment oyo tozomona ezo signifie babiloko ebele. Voilà pourquoi tolinga te tozalaki na souci pe ya kovanda na bandako ya koya na église na nzambe te, malgré que le temple demeurait aussi à nous. Voilà pourquoi jour et nuit on n'a pas cessé de prier. On se demandait toujours au Seigneur que tu as posa et si tu as adoration na louange pas inayo na kansa na bandako tokoka kiko beta ba guitare te tokoka ko beta ba piano te tokoka ko yemba ba chorale te ndenge to yembaka. Mais ce total na temple, voilà pourquoi temple ya nzambe et ça la nécessité. David awazali kolobila, je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Peut-être ce que zala na époque oyo David alinga olobela la maison de lobela l'église de Dieu. Amen. C'est dit l'église là où demeure l'adoration, là où demeure la louange. Alinga olobela présence ya nzambe na église. Esika oye amon ayoka ki esengo. Tango bi David toke na ndako nzambe. Pona nini na ndako nzambe? Peut-être na ndako nzambe ezaka ke sika toyaka kokuta ni la te. Mais approcher de la temple de Dieu aussi, ça nous inspire s'approcher de la présence de Dieu. Amen. Inspira kabiso ezali ko poussa na présence nzambe. Ko poussa na koyana ndako na nzambe elekisaka biso kotonga lisusu intimité moko boye ya na nzambe au-delà intimité de la prière o biso tozalaka na yango mais église ya nzambe esitaka biso susu force moko boye. Voilà pourquoi tant tozalaki na bandako susi wana ezalaki David savait na ndako koki kozala na kimia koki kozala na esengo. Mais la présence ou la pénétration na ndako ya nzambe eza susu eloko mosusu. Ezali eloko mosusu oyo etindaka masanjolo eza na bato oyo to viva alobi ke nazalaki malade mais ntango nakoti kaka na église de Dieu parce que l'église ezali esika boye esika oyo esprit ya nzambe mpe vandaka. Bazali koloba na biso ke ntango Salomon a prié mpo na temple présence ya nzambe kitaki na tente ya désignation oyo Moïse abandaki esambela nzambe présence ya nzambe ezalaki kokita. Elakisi ke tokoki konéglige baeglise te quelle que soit circonstance oyo touti koleka. Moment ekoki tozonga na église na nzambe. Amen. Tozonga esika oyo biso to tombolaka masanjoli, esika oyo toyaka kolela, esika oyo toyaka kotika su mikumba epai na nzambe, esika oyo tolobaka ke toyaka na mikumba me tozongaka maboko pamba te. Mpona nini? Pote na église ya nzambe esika oyo présence ya masanjoli, esika oyo présence ya bénédiction evandi. Église eza na ntina. Nasepelaki na étude biblique moko tokutaka kosala ntango bandeko bayaki kovisite nga na ndako première à la maison. Tomeki kodévelopper église temple de Christ oyo biso tozali. Mais na suka eloko moko tolimisa tolobaki ke tobosana te ke batemple nzambe mpe eza na ntina. Il faut siko koyeba koméditer tozi temple ya Saint-Esprit obiso tozali na temple ya nzambe tosangisa yango toyebake tobimisa toyebake esengo nini evandi kati na esika wana. Église temple ezali aussi présence ya Yesu Masiya na bomoi na biso. Kokoma kati na esika oyo eza kaka esika oyo tokutanaka te tobetaka maboko mezali esika oyo totonga famille chrétienne. Esika oyo toyebaka ke
chacun de nous azali instrument oyo nzambe aponi pona kotonga. Église ezali esika oyo toyaka kokuta na esika tomonaka esika oyo totémoignaka bolingo na biso, c'est-à-dire communion fraternelle ya ba frère na ba sœur. Voilà pourquoi ça c'était la joie. Tu éviter David circonstance nini oyo evandisaki ne sengo wana ya koloba ke nazana ndako, mais la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Elle a dit ici que l'église de Dieu, ils ont un secret sur ce bombami awa. Ils ont un secret à bénédiction, ils ont un secret à guérison, ils ont un secret à ndenge na ndenge. Ils ont dit sika oyo tozali ko bénéficier force de la parole de Dieu. L'église, c'est la source. C'est la source de bénédiction de toutes les choses. Tout le monde a na cadre, il y a bénédiction. La joie quand nous venons à la maison de Dieu, et là c'est que chaque monde ayaka na façon na ye. Mouko na lobila ki que pénétration de âne na temple. Pour nous voyez que temple ezali lisusu na utilité nango. Prophète Eli akutaki ane na temple. C'est-à-dire kokota ya ane na temple ezaki ya kolela, ya kotika susi na ya kotika pasi na ye. Ezali bassin esika o bato yaka ko déposer ana ye a déposer problème na ye na temple na kolela. Alors qu'il pouvait aussi prier à la maison. Jésus a dit que non, quand tu pries, entre dans ta chambre ferme. Même au Coloana, pour la âne, et c'est sur le cambouya, chambre te, il y a qu'au fermer te, et comme il y a cambo, il y a qu'au lele na temple. Il y a que tina, to négligé, ba temple na biso, ezate. Alléluia. Nzambe oya bateli biso pendant temps oyo nyonso to vandi na banda kwa bomba ki biso. Aza capable nzambe wana pe ya ko bomba biso kati na église na ye. Parce que ça pe na mapamboli mususu pone bima il faut to tia makolo na kati église. Pone bima il faut to lelila na kati église. Pote to zala béni il faut to bénir na kati ya temple ya nzambe. Ana alelaki esika mosusu te na temple. Na temple zali esika oyo moko na moko akoki kotika nyonso ye na lobaki ke tango moto akota na temple omoni tango moto ozokota na temple ozokota na église na nzambe il faut kotaka na attitude ya be ya esengo quel que soit soko oza na mawa kota na attitude ke ndenge nazokota na temple ya nzambe ndenge nazopénétrer na temple ya nzambe les seules choses na naposa na mona elongi na nzambe na mona gloire ya nzambe koso manifester na Ancien Testament bazali koloba ke tango Salomon a prié, eza na gloire ebanda kokita kati na église na nzambe. Oyo esepelisaka Salomon. Oyo Salomon même alobi ke tango bana na yo bakosala masumu, eke bakomi na esika oyo batourne vers yo yoka bango. Ne négligeons pas nos assemblées. Moment ekoki, nzambe oyo abombaki biso, aza toujours capable ya kobomba biso lisusu. Nzambo ya batelaki biso aza capable ya kobatela biso kozonga na biso na l'église kwa adorer nzambe na bénir bato nyonso oyo nzambe asungaki o nzambe apesi souffle de vie to continuer ko vivre na terre oyo ba vivant mais to bosa na vision ya nzambe te na loba mokolo wana Moïse quelle que soit souffrance mais tango akatisaki océan atikaki vision ya nzambe te vision nzambe ezalaki amema peuple tina terre promise. Alors yo na nga pe nzambe abateli biso pendant moment oyo ya pandémie oyo ezoleka oyo bazoloba il circule encore mais en tant que bana na nzambe tobosana te mkwana alobaki confinement ezali symbole ya koenfermer prisonnier
bakangi bino esika moko. Mais Dieu nous a donné la grâce de demeurer dans la prière. Le col apôtre Paul na Silas tant bazaki enfermé. Ba bosana ko prier te balobi que prière et kataki ba chaîne. Peut-être grâce wana ya yonanga lelo susu nzamba pesi grâce l'église na biso ezala déconfiné. Alors toko banga nini? Toko kima nini? Tokima maladie na banda ko ezali. Tokima na mai toko zwa yango. Mais tolingi to continuer chaque jour ko bénéficier grâce ya nzambe. Nzambo ya bombi biso, o ya bateli biso, aza capable ya ko batela biso kati na ndako na ye. Amen. Talatina esengo ya David ezalaki, esengo na biso ezali ke rentrons dans la maison de l'Éternel. Esengo na biso ezali ko vanda na ndako na nzambe, ko continuer ko louer na ndako na nzambe, ko continuer ko adorer na kati na ndako na nzambe. O ezali grâce nzamba pesi biso. To vandalo to zala l'attitude ya David. Na rantsa chaque chrétien azaki ne sengotanga yoki déconfinement ya église de Salami. Alors déconfinement ya église de Salami, alors tobima. To ya kwa adorer nzambe. Kende kwa adorer nzambe si kwa adorer nzambe na yo. Nzambe oya batelaki yo, oya pesio grâce, azale même nzamba lingi a trouvé esengo kati na motema na yo. Que esengo na ngai tango balobi na kende na ndako na nzambe. Tango balobi na ngai église bandi. Esengo na ngai tango balobi na ngai ke moment d'adoration ya louange et koki. Alors to vanda na banda côté, to pousse en liboso na nzamba avec joie. Et c'est moi qui vanda ke pa ya David. Et c'est moi David ezalaki moko ezateke po balobaki ba restaurer fungwami. Et c'est moi David ezalaki te po ba yebisi que David turoyo côté qu'on espèce bien. Mais David est clair. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. La maison de l'Éternel est ouverte. Alléluia. Nzamba batela biso tozala nesengo to ebake église ya nzambe ezali esika bénédiction, esika ya paix, esika ya guérison, esika tokoki kozala couvert na makila na Yesu Masiya. Tikete nzambe apambola biso na kombo na ye po ete mokonzi pe mobikisi na biso. Amen. Seigneur, merci pour ton amour, merci pour ta grâce, merci pour ta grandeur, merci pour ta protection. Merci pour tes enfants, Seigneur, que tu as menés, que tu as ramenés dans l'église de l'Éternel Dieu, pour que nous puissions te rendre gloire et grâce, pour que, Seigneur, nous puissions être reconnaissants devant toi, pour te dire que tu es merveilleux, et pour te dire merci, Seigneur, pour la protection que tu nous avais donnée, et merci de nous ramener dans ta maison. Ça, c'est notre joie. La joie d'être loué, d'être adoré. La joie d'être tes enfants. Garde-nous, protège-nous comme tu nous as protégés. De notre retour, nous nous abandonnons entre tes mains. Car tu es notre Dieu. Au nom de Jésus-Christ, qui est notre Seigneur et Sauveur. Amen. Amen. Nous sommes bénis, nous sommes bénis. Amen. Alors tu vas que biso au péto yel liboso to pesi pa bata liboso to toka moya ya salité jamais. Nzamba za nzambe na biso o ya ko protéger biso. Que Dieu nous bénisse. Amen. A bénir pe bandeko na biso boyete boye ba ke prière na biso a mercredi ezongi. Bozoke ba magasin, bozoke ne ba misala. Alors to ya pe na église na nzambe nzamba ko pambola biso. Amen. Amen.